to create a blessing from what you have, than you ever will. Now, the last thing. This is the most important. We have to take the steps. Désolé pour mon français, c'est très faible maintenant, mais je vais améliorer avec plus de temps. Donc, maintenant, je vais parler en anglais. Mon ami Calon va interpréter pour moi. Je tombe Cécile, je viens d'Australie. J'aime le Congo trop. Donc, j'apprécie d'être ici maintenant. I would first like to thank and honor the prophet Eli King Sam. And thank him and the church for the opportunity to speak here today. The role of the preacher, the task that the preacher has, is a very important yet very challenging one. The task of the preacher is to convince the church that we can only be satisfied with God. Nothing else can satisfy. Not money, not friends, not work, not sex, not entertainment. Nothing else can satisfy except God. If we are satisfied with anything else except for God, then we are idolaters. So it is my role today to convince you that God is all we need to be satisfied. Amen. Amen. So, I'm going to pray that through my words, the Holy Spirit can work a miracle to accomplish that task today. Dear Heavenly Father, thank you so much that we are here in fellowship with you. Father, thank you that we have the opportunity. Is business in the kingdom of God. Business in the kingdom of God. The prophet asked me to speak on this topic, and I firmly believe that God has a word for you here today. Amen. We're going to turn to the Bible for our first text today. We're going to read from Genesis chapter 2, verse 4 to 18. Let's stand. Genèse chapitre 2, c'est 4, verset 4 à 18, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Voici les origines des cieux et de la terre, quand ils furent créés, lorsque l'Éternel Dieu fit une terre et des cieux. Aucun arbuste
de champ n'était encore sur la terre, et aucune herbe des champs n'est germée encore, car l'Éternel Dieu n'avait pas fait pleuvoir sur la terre, et il n'y avait point d'homme pour cultiver le sol. Mais une vapeur s'éleva de la terre et arrosa toute la surface du sol. L'Éternel Dieu formant l'homme de la poussière de la terre, et il souffla dans ses narines un souffle de vie, et l'homme devint un être vivant. Oui. Puis l'Éternel Dieu planta un jardin en Éden du côté de l'Orient. Il y mit l'homme qu'il avait formé. L'Éternel Dieu fit pousser du sol des arbres de toute espèce, agréables à voir et bons à manger, et l'arbre de la vie au milieu du jardin, et l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Un fleuve sortait d'Éden pour arroser le jardin, et de là il s'est divisé en 4 parties. Les noms du premier est Pichon. Pichon, c'est celui qui entoure tous les pays Avila, où se trouve l'or. L'or de ces pays est plus, et on y trouve aussi des liums et la pierre d'onyx. Le nom du second fleuve est Guyon. C'est celui qui entoure tous les pays de Cush. Le nom du troisième est Idélec. C'est celui qui coule à l'orient d'Assyrie. Le quatrième fleuve, c'est l'Euphrate. L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour les cultiver et pour les garder. Oui. L'Éternel Dieu donnant cet ordre à l'homme: tu pourras manger tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. L'Éternel Dieu dit: il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable. Amen. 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 Merci. In verses 5 to 7, Dans verset 5 na 7, we see that God said 2 things. tomoni ete nzambe alobi biloko mibale. The land needed to be watered, Mabele esengelaki ezala arrosé, and it needed to be worked. pe esengelaki musala esalema na kati ya mabele. Now this is before the fall of man, before the fall. Oyo makambo oyo zali kosalema avant mutu akoya na kati ya masuku. And so we see in verses 8 to 9 Sikoyo totali na verset 8 na verset 9 that the land was already good. ete mabele ezalaki deja malamu. So the question is, Sikoyo mutula ezali, why did the land need to be worked when it was already good? pona tina nini musala esengeli esengeli elonama na tango oyo ezalaki deja malamu. Why did God need the land to be worked when He made it and said it is good? Pona tina nini nzambe asepelaki ete mutu alona mabele na tango oyo yasasialaki mabele eza malamu. If we go ahead to verse 15, Soki tokei na verset 15, verse 15 and 16, we see that God gives a mandate. na verset 15 na verset 7 toza komona nzambe aza kopesa mandat na mutu. He gives man the command to work the land. Apesi mibeko na mutu po ete mutu acultive mabele. This is a command from God Oyo ezali mobeko euti epa na nzambe for all people po batu nyonso to follow. basala yango. Now I believe Siko na ndimi that God gave this mandate ete nzambe apesaki etinda oyo for 3 reasons. pona 3 raisons. You can write these down if you want to. Yo koki kokoma ba raison nazali koloba soki olingi. Reason number 1 Raison ya liboso was to provide for Adam's need. nzambe alobaki na mutu asala bilanga pona kopurvoir na ba besoin ya Adam.
The word Adam in Hebrew mot Adam na hébreu simply means the human. elingi kaka koloba mutu. And as we are all humans, lokola biso baso tozali batu, the same purpose applies to us today. musala moko wana esengani na biso nyonso. So God has given us the land and commands us to work it. Sikoyo nzambe apesi biso mabele pe apesi biso musala ya kosala to provide for our needs. pona tina ya kopurvoir na babezo na biso. The second point Deuxième point is to look after and to care for what is already here. ezali pona ko gérer oyo ezali déjà na kati na mokili. God created the earth that we live in today. nzambe nde mutu akeli mabele oyo biso tozali kobika na kati na ngo lelo. And He gave it to us to take care of. pe apesi biso mabele pona tina ya ko gérer ko prendre soin na ngo. This is such a great responsibility that God has given us. oyo ezali responsabilité monene oyo nzambe apesi na biso. And a responsibility that we should all take very seriously. ezali responsabilité oyo biso nyonso esengeli tozongo na sérieux nyonso. The third point, raison ya misato, we've taken care of our needs. nzambe azoprendre soin ya babezo na biso. We've looked after and maintained what God has given us. tozali koprendre soin na oyo nyonso nzambe apesi biso. And now we are called to create new growth. biso sikoyo nzambe akeli biso mpona tocréer croissance ya sika. To expand. biso to extendre. To create. biso tokela. To bring life where there was none. komema bomoi na esika bomoi ezangaki. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Okay. In verse 18, na verset 18, God says, nzambe alobi, it is not good for man to be alone. ezali malamu te mpo mutu azala ye moko. So I will make a helper for him. nakosalela ye molongani mpo na kosunga ye. Now why mpona nini would Adam need help mpona ntina nini Adam aza na posa ya kosungi? if there was no job to be done? soki mosala ezalaka te ya kosala. God is laying out nzambe azali kosala the mandate for all men. nzambe azali kopesa mosala na bato nyonso. That includes men and women together. yango mpe ezali koinclure basi mpe mibali. To work the land mpona kosala na mabele and to create life from that land. mpe komema bomoi na kati ya mabele. Amen. Amen. Now, this work that God has given us sikoyo mosala oyo nzambe apesi na biso is a mandate from God ezali manda oyo euti epai na nzambe to be a blessing to others. mpona kozala biso tokoma lipamboli na bato mosusu. God gave us this world, gave us this land nzambe apesi biso mokili oyo, nzambe apesi biso mabele oyo to be a blessing for us, mpona ntina ezala lipamboli na biso to be a blessing for others, mpe ezala lipamboli na bato mosusu, to be a blessing for all creatures on the earth, ezala lipamboli na bato nyonso na mokili, and for the very earth itself. mpe mpona ntina ya mabele yango moko. So let me ask you this question. sikoyo tikanga na tuna yo motuna na ntongo lelo. Have we been taking care of this earth? Est-ce biso tozali koprendre soin ya mokili na biso? And have we been using it soki biso tozali kosalela yango to be a blessing to others? mpona kozala lipamboli na bato mosusu? In this way, na lolenge oyo we are given a solution biso bapesi biso solution to provide for our needs mpona kopourvoir na babesoin na baposa na biso and the needs of everyone else. mpe na babesoin na bato mosusu. God has given us all that we need nzambe asi apesi biso maso toza nango posa to take care of your needs, mpona koprendre soin na baposa na yo, the needs of your family, mpona koprendre soin na posa ya famille na yo, the needs of your husband, your wife, and your children, baposa ya mobali mwasi na bana na yo, and for the needs of your community. mpe mpona tina posa ya communauté na bino. Amen? Amen. Amen.
I want to turn to the book of Acts, nalingi totanga na livre ya Actes chapter 20, chapitre 20 verses 32 verset 32 to 35. à 35. Actes chapitre 20, verset 32 à 35, nous lisons le nom de Jésus. Et maintenant, je vous recommande à Dieu et à la parole de sa grâce, à celui qui peut édifier et donner l'héritage avec tous les sanctifiés. Je n'ai désiré ni argent, ni or, ni le vêtement de personne. Vous savez vous-même que ces mains ont pourvu à mes besoins et à ceux de personnes qui étaient avec moi. Je vous ai montré de toute manière que c'est en travaillant ainsi qu'il faut soutenir le faible et se rappeler les paroles du Seigneur qui a dit lui-même, il y a plus de bonheur qu'à donner qu'à recevoir. Amen. Amen. Paul says, Paul alobi, it is more blessed to give ezali na esengo mingi na kopesa, than it is to receive. et il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. And God has established this principle Nzambe ye moko nde mutu acheki libeko oyo. because He has given us all that we need Po Nzambe asi apesi biso nyonso toza na koposa. in order to give. Po na tina ya biso kopesa. To give to the needs of others Kopesa na tina ya baposa ya batu misusu. and for our own needs. Pe kopesa po na tina ya baposa na biso moko. Paul says Paul alobi, that in everything he did, na maso ye asalaki, he provided for his own needs Paul na oyo azalaki kosala aza kopouvoir na babesoin na ye moko, and for the needs of others. pe azalaki kopouvoir na babesoin ya batu mosusu. Amen. Amen. And it is this very thing Pe ezali eloko oyo that he commands us to do as well. oyo asengi na biso mpo na tina na kosala yango. Business Musala to ba affaire is God's chosen tool ezali outil oyo Nzambe aponi ye moko to transform communities mpona kobongola bakominote and to bring a blessing mpe komema lipamboli to others. na bato misusu. Because business facilitates work. Mpo ete kosala ba affaire yango ezali kosala facilité ya mosala, ezopesa facilité bato bazo misala. And this is the very work Mpo yango nde eza mosala that God commanded us to do in Genesis. oyo Nzambe asengaki na biso tosala na Genèse. Amen. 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 Now, in Christianity, in the Judeo-Christian religion, Sikoyo lelo na monde ya judaïsme na christianisme, the order of our religion, the order of our life, ordre ya mosala na biso to ordre ya bomoi na biso is first redemption. ya mosala ya liboso ezali rédemption. This is a free gift that God gives us. Rédemption ezali don gratuit oyo Nzambe apesi na biso. We cannot earn redemption. Biso tokoki komérite rédemption te. The second thing Eloko ya mibale is righteousness. ezali justification. We are redeemed so that we can be righteous. Biso Nzambe asombi biso mpona tozala bato toza kotambola na justice. The Bible says, Biblia elobi, who can ascend the hill of the Lord? nani akoki kotinda But he who has clean hands and a pure heart. kaka oyo azali na maboko pembe pe azali na motema na ye petwa. We are saved by grace Biso tozali sauvé na ngolu na Nzambe to do good works. mpona kosala misala ya malamu. And this leads us to the ultimate purpose of Yango Christianity. ezali komema biso na but ultime ya christianisme, Worship. kongumbamela Nzambe. We are made to worship God. Nzambe akenda biso mpona ntina ya koadore ye. This is the purpose of our existence. Yango nde but ya existence na biso. And the way we worship God Pe lolenge biso tozali kongumbamela Nzambe is we love Him for who He is. ezali mpona tolinga ye mpona oyo ye aza. And from that love, that desire for God, Pe na mpona
na esika ya bolingo pe désir na biso ya Nzambe that leads us to live a life worthy of Christ. yango ezali komema biso mpona tobika bomoi oyo ezali kopesa Nzambe na Yesu Masiya valeur. The way we live our life is the way we worship God. lolenge tozali kobika bomoi na biso ezali lolenge oyo biso tozali kongumamelaka Nzambe. Amen. Amen. I want to read from the book of Ephesians. nalingi totanga na épître aux Éphésiens. We're going to read chapter 2, toza kotanga Éphésiens chapitre 2 verses 8 to 10. versets 8 à 10. Éphésiens chapitre 2 verset 8 à 10, nous lisons au nom de Jésus. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par les moyens de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le nom de Dieu. Ce n'est point par nos œuvres, afin que personne ne se glorifie. Car nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres, que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. Amen. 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 It says that we are saved by grace ezali koloba biso tobikisami na ngolu to do good works. mpona kosala misala malamu. Now, this is not just works in the physical. yango sikoyo ezali kaka misala na lolenge ya komona na miso te. This is, of course, the fruit of the Spirit in our spiritual life. yango ezali bambuma ya molimo mosantu na kati ya motema na biso. But it is also in the way we live in this physical world. ya ezali pe na lolenge tozali kopika na mokili oyo ya se. Now, work sikoyo mosala and therefore business pe kosala ba affaire allows us to live in a way that we worship God with our lives. yango ezali kosala ete biso na tozali kobika pe kokumisa Nzambe na kati na bomoi na biso. Through business, na nzela ya ba affaire we worship God tozali kokumisa Nzambe by being a blessing to others. na kozala lipamboli mpona bato misusu. Amen? Amen. Now, business is all about potential. sikoyo ntongo tozali koloba mpona ntina ya ba affaire tozali kolobela potentiel. Potential. If you remember anything from what I've said today, soki yo okoki kokanisa makambo nyonso oyo natei na ntongo lelo, could you please remember these 4 points? na kosenga na yo okanisa 4 points oyo na kotangela bino. Number 1, eloko ya liboso, potential potentiel ezali is what you are capable of in your life. potentiel ezali eloko oyo yo oza na makoki ya kosala na bomoi na yo. Potential is what you are capable of in your life. potentiel ezali oyo yo okoki kosala na bomoi na yo. Each person has a different potential. Pe bato baza na ba potentiel ebele. For example, nazopesa tangisa, has anyone seen the sumo wrestlers in Japan? eske bino bomonaka bato oyo baza kobunda na Japon? Japan? Yeah. I could try as hard as I wanted. nakoki komeka na ndenge nyonso na I could kokoka, commit my whole life, nakoki pe kopesa bomoi na nga nyonso, but I did not have the potential kasi nazali na potentiel te to be a sumo wrestler. ya kozala combattant. It's very simple. Pete eza pete makasi. So the second thing Pe eloko ya mibale, is we need to understand our potential. esengeli na biso tososola potentiel na biso. We need to understand what our potential is. esengeli na yo ocomprendre potentiel oyo Nzambe apesi yo eza nini. And our potential is discovered Pe potentiel na biso tozodécouvrir yango by finding your unique assets. na ntango yo ozali kodécouvrir mosala na yo. God has given every single person in this room, Nzambe apesi na mutu nyonso oyo aza na ndako na ntongo lelo, every single person, mutu nyonso oyo aza na esika oyo, a unique skill, Nzambe apesi yo mosala songolo, a unique asset, Nzambe apesi yo tala moko, a unique talent Nzambe apesi yo kapasité moko that He desires
nzambe apesi yo. The way to discover what your potential is. Et lolenge ya ko découvrir potentiel na yo Is to find your unique assets. ezali ya yo ko découvrir talent na yo. That's point number 3. Wana eza point numéro 3. The last point number 4. Pe point ya suka. Your potential is uncovered. Potentiel na yo ezali couvert. As your unique assets emerge. Et potentialité na yo ezali kobima na tango to na yo ezali komitalisa na kati na bato. The more you seek God, soki ozali kosambela koluka elongi na nzambe, the more you fall on your knees seeking His presence. soki yo ozali kongumama mingi mpona koluka tina nini nzambe akela yo atina yo na mokili, And begin to find what your unique assets, your unique skills are. pe obandi kodécouvrir capacité unique oyo nzambe abombi na kati na yo, Your potential will begin to emerge. pe potentiel na yo ekobanda kobima na miso na bato. Amen? Amen. Amen. Now, business Sikoyo ba affaire kosala affaire is a ministry. ezali musala. It is a unique calling from God. Ezali mbengama oyo euti epai na nzambe. Business is not inferior Kosala ba affaire ezali na sete to other ministries ezali na sete ya misala misusu. because it is a vital tool in every community. Po yango ezali outil très important na kati na communauté. Amen. Amen. Now, God wants us to focus on that which we already have. Nzambe sikoyo posa na ye ezali pona biso miso na biso ezala likolo ya oyo toza nango deja. I know it's easy to look at what you don't have. Na yebi ete ezali pete pona kotala oyo ozanga. I know Na that yebi yango na yebi yango it's ezali easy pete. to see what is wrong with our situation. Ezali pete na kotala oyo ezali kotambola te na kati na ba problème na biso. But if we focus on what is missing or what is wrong, Kasi soki biso tozali kolekisa tango nyonso na kotala oyo tozali ou bien na kotala mbeba oyo tosali, we miss what God has already given us. biso tokozanga oyo nzambe asi apesi biso. And we end up fighting our problems Pe tokosuka na kati ya kobundisa mikakatano na biso instead of finding and strengthening our potential. na tina oyo ya kodécouvrir pe kopesa makasi na potentiel na biso. Amen? Amen. Amen. So I want to give you Siko nalingi napesa yo 4 tools nalingi napesa yo 4 choses to help you find your potential. oyo ekosunga yo mpona yo okomprendre potentiel na yo. And through business and work, Na nzela ya ba affaire ou bien na nzela ya mosala to be a blessing to yourselves, po okoma lipamboli na yo moko to everyone else, na bato misusu and to the whole world. pe na mokili mobimba. Number 1, Eloko ya liboso we talked about finding your unique skills. tolobi na tina ya yo kodécouvrir capacité moko oyo eza na kati na yo. You have to take what you already have. Esengeli na yo ozwa oyo ozali nango deja. In Australia, Na Australie I have a car. nazali na mutuka, It's not a very nice car. ezali malamu mpenza te. Sometimes going up hills, Tango mosusu tango ozomata na ngomba ezosala. but God is using the car that I already have Kasi nzambe azali koleka na mutuka oyo nazali nango to bring a blessing mpona komema lipamboli and work the ministry that I have in the Congo. pe na musala oyo nga nazali nango deja na Congo. It would be easy to wish I had so many other things, Ekozala pete mpona ngai na souhaite kozala na biloko ebele and I miss what I already have. pe na kozanga oyo naza nango deja. So, Sikoyo the second tool, ya mibale, outil ya mibale, take what you have zwa oyo oza nango and put it in God's hands. pe tika yango na maboko na nzambe. Put it in God's hands. Zwa yango tia yango na maboko na nzambe. God is able Nzambe aza na makoki
to take what you have and turn it into a blessing. And the third thing, you have to trust God. If we give what we have to God and try and still hold on to it, God can't bless it. When you give it to God to create a blessing from what you have, then you ever will. Now, the last thing, this is the most important. We have to take the steps to make it happen. God put Adam in the Garden of Eden. He made him in his own image, which means that every human has the creativity, the work ethic, and the potential to bring life, to bring order out of what was not. Amen? Amen. Amen. I want to close with a few statements about what business is and how it relates to the life of a Christian. Business is using your God-given talents. Business through the dignity of work and the creative capacity of each person, created in God's image to bring life and blessing to your whole community. Amen. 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 Second last one. Business provides a way for everyone to become generous stewards to bless everyone. God has given us what it takes. It's already in your hands. He has put us in the garden. He has put us in the garden to be a blessing for the whole world. And lastly, I've spent a lot of time, my whole life, in Australia. There are many needs in Australia as well, as there are needs here in the Congo. And I want to close with this. God recognizes your needs, and He has given you the creativity, the work ethic, and the capacity to be the solution to your own needs. We don't require anything else, because with God we already have what is required. Amen. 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 To create a blessing from what you have, then you ever will. Now, the last thing, this is the most important. We have to take the steps